Bonjour la famille, bonsoir, ça n'est pas R.E. Kokoute Labino, Bissikani en tout besoin, Nabanda Kunabino, Weza Cuisine Yannicki TV, Aye Lissusun. Topé Saka, merci à notre Père parce que Dieu est grand. Bah vrai, bah boni nana, j'espère que vous allez bien, moi aussi, je vais bien par la grâce de Dieu. Bino mon kumboyebi ke cuisine Yannicki TV, allez là, bino fort, tout le temps dans l'obaka, je vous love. Lelo na ena émission sous na mokolo ya lelo, émission oyo, eza émission ya pasi, eza émission moko biso toyaka toujours pour na kopé sa ba conseil, nande ko mama, nande ko papa, nande ko mwasi, basa ba na mboka, tozo sunga ba ngona ba conseil, ya ngona cuisine Yannicki TV, amemi analyse ya lelo ya kitoko ya kitoko. Bokota, bolanda émission à lelo. En tout cas, bo commenter, bo partager, bo aimer. Et que ça la bien, bo tchaba cœur, quoi. Biso tozana soki toki information, to vérifier, to mime libino. Parce que toujours cuisine Yannicki TV à l'obaka, bo za la branche, bo za la ligne. Pour vous recevoir encore, ben mission à Kitoko, à Kitoko. Vous faites la télé, s'il vous plaît. Vous faites la portable, vous faites la ordinateur. Vous faites la émission à Kitoko. Oyo eye na mukolo ya lelo na banda kubisika bozwami oboko ya ba cuisine Yannicki TV. En tout cas, ba merci et belé. Vous faites la émission et bandeliti souka bino moko boko sepela. Ba maman na émission otoye na mukolo ya lelo eza émission ya star na biso ya kom Jenna biso Gianni Faya. Papa Gianni Faya aza na Poto. Mama Mayo aza na Kishasa. La Brine aza a na Poto. Bino moko bebi la Brine bien, bebi papa Gianni Faya, bebi mama Mayo. Mama nanga balobi eza koinda. Eza koinda balobi kake beti bombe bombardé. Cuisine Yannicki TV azo sala toujours musala na ndenge amesana ko sala ba frère ba boni na nga ba mama na nga ba papa na nga na memeli bino émission kitoko lisusu na mukolo alelo bino moko bo pesa couple au conseil bo pesa ndeko mama ndeko papa conseil parce que biso nyo toza tata moko mama moko biso nyo tu bana mboka to sunga baninga balobi ba o baza fort ba soutenir ba faible balobi non ane fujour eza muntu. Mais jour moko eza ya seigneur ba mama. Na mukili to sala ka mabete. Li felu eza na ona lola te. Ba binyo se futa maka awa na si. Soko loni nguba jama okubuka manga. Okubloni soko loni nguba okubuka toujours nguba. Ba binyo su e futa maka awa na si. La brine. E sala nga pasi na mukola lelo. Koyoka komona ndenge o neglige Gianni Faya. Gianni Faya o yeba kie na kini mtu amunene. Gianni Faya o profita. Gianni Faya o yomo ko luka ye. Gianni Faya ke mbali na nga. Me yo ebi ke Gianni Faya azala ki mbali ya pixer na mayo. Babotane bana. Me yo ero komi na poto. Me biya kon mayo azana Kishasa. Nga na komi na nga deja na Europe. Nga na obima na ka na Gianni. Paske kuna na kin toza ki sena se. Ana obima na nga na poisson tortu. Na nga tepe mboko eza mboka lwa. Malgré mboko eza mboka lwa. Malgré kuna na kineza ki na kuku men Europe bobimi se on a poisa bokomi confirmé na Gianni Faya bokomi ndaku moko boboti bana misato mais yo ebi ke mayo pire ser na yo même ata virungango même ata virungango men na niveau te obeta mabe la brine au solo la mabe makasi yo monike yo longi mayo. Yo moni ke yo lobi kasa ki chasa oyan Europe te atika likuna. Yo bimi yanki. Yo moni lelo to suki wapi. Lelo to suki wapi. Ya janya ya banda kala na poto. Lelo ako kisi 14 na poto papie te. Milo mo moni poto ngeza kwa ngana lipa. Bwebi te ke poto eza mboka pas. Bwebi ke poto eza mboka posedi si posedur.
pour toi ça passe surtout na ba na mibali na vito sala la mabeti na vi photo luka nzambe ko lelisa muninga te Jennifer muni onyo to sibir eza conséquence ya ba péché na yo babi ololo nyo buka lelo 14 na poto Jennifer oza na papier te po lia lipa po la brine po osuko la po la brine a futa lelo la brine o saka no tendeni la brine a mono zelo kote la brine a mono akor grave na kin men Europe la brine a mono zelo kote parce que la brine a salaka aza na ndakuni ya HLM aza na bana bino mo bande kona baby ke na Europe bas nde baza le devant e bana nde masulu mbonga bana makamnyoto bana elikaka pa mama maman mtoazo jirango, maman weza nani la brine. Ti la brine komi ke abi, manan mbali msusu, astala ba vina ye, amoni ke ata astali bongo jani, azana ya emu adur, te pona ni azani loko te. Lelo na minute choba komo sali reputation a jani, po jani azani loko te. Valera mbali, eh? Mem na Europe te, mem na kin fo sala. Omoni mbalo asalaka, mwasi osakane te. Omoni mbalo asalaka, famye sakane te. Mbalo asalaka, azomi respete. Mbalo asalaka, amis asombelaka, oya lingi ye moko. Azo vivre indépendant kwa. Mais avec ça, la passe, avant y a même si mou, fo la brina somba. Na place la brina singa djanye, mais djanye a komo singa la brina. Jennifer ya koma lokola mwasi eh ki mobali na elongwa eh yango la brine dans osakana eh yango la brine ici komi ke la brine ko bimanel banda bikata sel ba bêtise na Jennifer za na mwa dio to lobana eni olobana eni yo moku tu Jennifer za mukandati so la brine kuta ke kut ko fundo na mbila ba peso su 100 mètres au mona su bana onti ta la brine dinga bwa ki Jennifer libanda ta la brine dinga che biloko a Jennifer libaya. Est-ce que na kin la brine nga salango? On salango te na kin mayo salango na poto. La brine o futango. Jennifer ya o futango. Mayo azo lela. Mayo ale kin na bemisho azo lela mbali na ye. Mayo azo lela papa bana ye. Jennifer kenda poto bosa na memi bana. Jennifer bosa na mayo o benga ka jetem. O bosa na mayo a bombo na ndaku na bango na lupango na bango fami. Janyo bo yango quelque part bino ni bal boza pe mabe quelque part fo bo mona kabe po ete ya bino biskani en tout bozali parce que trop c'est trop to bombi trop to koloba na poza omoni mayo ya mayo azo sepe la makasi alobi nzambe ki ba prière na ye nzambe exauce ye azo sepe la makasi azo sepe la makasi kuta bengi ye Jennifer ya bengi ya bisi Jennifer mama yo limbisanga lelo so na vanina la brini wana 14 ans ngo na na papier te quelque part na solo la ki mabe papa Jennifer
zwa kicho vanda tala na vina yo ndengo uta kiki chasa ndengo komine Europe ndenge bokute na la brune ti lelo za na papier te zwa non kicho vanda olanda non procédure no mona mboko ya Europe eh, na poto eza na oteka oyemba mon loko ti lipa obeso oyembo ko ya na banjete za bongo te na poto eza procédure si procédure fo koma na papier soko zo neglige makambu na opona la brune omoni lelo suki wa muta ganyo ne la brune. La brune a gagné, azana papier, azana ndako HLM, azana bana, mutazo bénéficier tout eza la brune. Ti la brune a komi na niveau oyo parce que oza sans papier. Lukana nou papier, lukana nou vina yo, lukana nzambe. Mwana mwasi a batu mayo a lela kabutu moyo, e msusu bana bazani a lipa kolia te. Mayo azo luka pona bana e butu moyo. Azo lela pona minerva la bana bino mo bandeko na mambo ebi kin. Eza loko ana poto a te bafuta na bawa minerva te mena kin. So ki mbo nga minerva le zate mwana kora te mena examen batie libanda bandeko na ngayi. Me ya jani ata mayo a benge a kati telefon bo ebi ki a blokai mayo na ba telefon na ba Facebook partout. Mwana mwasa batabi na komi na suka na leki na bemisyon na sali mobala boy ko repondre. Mayo lobi na kika koluka nzambe. Na kika koluka nzambe parce que nzambe ba luka kaye. Nzambe soko lukiye akomi moni sama. Mama mayo ki nan eglise akoluka na nzambe. Malga sala teatra ondenge zala su liboso te na ba shot na makambo ebele. Abina miki makana maboko a Yesu. Lelo na minute nzambe exauce ma mayo. Na minute nzambe tie confusion entre la brune na jani faya. Ba lobi moto ezo pe la ti lelo biloko no be prevese nazana ba audio boko landa bino moko na loba ka fe ki precision ba prevese ba vrai vrai ba abonné na ngai be prevese na vie ko sala mabete te na sala mabe po lobi na singa pardon te to sala ngo te moni ke likamo bo na sala sa muninga pasi ko sala ngo te ba papa na ba mama na nga ko sala to moni e a mon bo sali ma be mon bo eko yo moni ke nga la gagne o bien ke nga la longue o bien ke ndie na komi na poto nga la longue non quelque part muninga mususu esika zo lela po na kombo na nzamba ko pambola te nzamba za juste nzamba mona ka partout même na se libanga mundu na se ama nzamba mona ka seigneur a mona ka ba mama to luka ka mabete to luka ka kimia lelo nzambe exaucer mayo na ba prière na ça fait 14 ans 14 ans Jania bosa na même ibana atako benga bana boy na ba appel Janifa benga ka bana mayo tatikela mayo cadeau lelo mayo avande o kaka ka appel abi ah appel o ya Francis susu ya nani atala boye allo yebika biso pe basine tozala c'est qui s'il vous plaît mayo excusez ngai ya kokata nanu te limbisa ngano eloko aliboso bi ah na limbisa obongo yo nani na oyeba te faut présenter na oyeba te ozana malgré na ambi appel onga za jani na minute na za awa na za na posa no makasi mayo na za na posa o limbisa ngayo limbisa ngana ko pesa ba detail te na nyonso limbisa ngana reconnaître ma be na ngai 14 ans ngo na poto na za na papier te na moni ke quelque part ngani na za ki ma bepo na sundo la bana na zalaki mabepo na neglija nyonso oto yokana kana yo lelo na mona vina ngezo marche te rien ni marche ba mama na ngai nzamba kosa ate nzambe so alobi orselo akosala mama mayo lobi ezande bongo ezande yo ngana lelaka toujours poza papa bana ngai na lelaka butu moyi. Mais ndengo reconnaître ba péché na o nga na limbisi yo. Eh babi ya Janifa azondi mateke mayo mutalimbise ça fait 14 ans. Ya Janifa azondi mata azondi mato moni muto a comprendre nzambe. Azo makamu na misu na bo misu te azo ngona spirituel quoi. Azwa wana misu te na misu na biso batubwa azwa wante mayo za mwaso a ebi nzamba priyak. Mayo azwa wana sansi ya kibo nzambe. Abi abon problème ezate soko benga po solana ba na o telephone eza ouvert pona yo 24/24
appel à Jani et Kati. Maya lobi nzambe na pesi okaka merci po yo ki prière nanga parce que ça fait longtemps bana basola kana papa te bana bamona ka papa te bana batuna ka baposa ka ba question pa mama mayo men nzambe asali la brine conseil non pesa yo hein to ene biso ko jijote omoni libala batu bakota ango te yo ka isini rezana osomba Janina lipa au somba jani da futa au futa la kendaku au bien nous futa la kemai semul au sali na perse mobala mutaza mtu mobala mutaza mtu babili finu kwa ezana njung nango chapeau ezana biki chapeau ezana biki nango to sala ba confusion anate lelo mayona jani fire qui m'y est coach na couple na bango même ata 30 ans so nzamba lubeke mobala anaza ya mayo ya mama mayo ako zalaka ya mama mayo yo to vena jani 20 ans so nzamba baki aza ayote to sala berer anatindi kuna to sala berer wanati o sala mabe so ekutu nga yo ya nan ko loba ningo lobate parce que pisser na ko biso nyoto kuma biso ka to kuma na poto to kokana non sala ona sa poto eza lola tindi kuna nga poto eza paye eza developer eza lola te nzamba ajiste Au fou tango, au lelo fou tango. Lelo au fou tango, la brune, toi qui t'y vende, t'as les siko wichi, t'as les siko kini. Lelo a tout de zanda kwa achile mo anabano, a pose la voiture, mais quelque part oza akimia. Tout monde ozo lela li anaba internet, eh? Ozo lela li a parti par là, oza akimia te mubala bato, aza ayote. Azale ayote, antika poza la ayote. Joa ki t'y vende le konanga lukan zambi. Lukan zambi ba lukaka, ayo ke lo mawa. Il s'agit que singa ma ou pardon, singa pardon, mon tupo yé bate. Mon tupo yé bate. O luka no kimia po bana na yo, na bana ma yo, baza ma kila moko. Bo luka no kimia po bokoma de abambanda. Bo luka da kimia. Soye ke ma yo aboya ne ango, me luka kimia po bana pe baza na kimia. Le lo mouna ka yo, bongo lobi bana, yo yé bien. Le lo mouna ka yo tutatolo, bongo lobi bana, yé bien. Mukida mukie, nde konanga. Luka kimia na samoyo. Ba vre vre ba bonne nanga. One la ki bino yango wana. Telman na lela bino atro na loba toujou boza la branche, boza la linye. Tozo sala toujou moussala na bison nenge to mesana ko sala. Na lela bino ya tro. Que Dieu vous bénisse. À la prochaine. Bye.